Lelo lelo le 23 dixième mois mokolo Carine Mokonzi alingaki kozala dejà na Belgique. Lelo le 23 dixième mois 2020 lobi le 24 dixième mois 2020 ezali mokolo elingaki kozala mariage coutumier ya Carine Mokonzi pe lelo Carine Mokonzi alingaki kozala na Belgique alingaki pe kozala na mairie. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnettes. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Saint Anuarite, Saint Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, Carine Mokonzi na mokolo ya lelo azali na mawa te Carine Mokonzi azali na mawa te. Soki Carine Mokonzi akozala na mwa mawa, wana ekozala mpo na biso na bino baoyo tozali komitungisama mpe tozali na kanda to na souci ndenge mariage esalami te. Nde akokozala na mawa ya biso na bino. Akoki kozala mpe na mawa soki akanisi tozali kokangela mobali na ye kanda to tozali komona mobali na ye neti asali mabe. Yango akoki kozala na mawa mpo na biso na bino. Mais ye Carine Mokonzi azali wana azali na kimia. Azali na kimia ya Nkolo mpe azali na kimia oyo ya ye Carine Mokonzi. Pamba te ayebi mokili ndenge ekendeke pe ayebi ke ye Carine Mokonzi la baronne mama YouTube autorite morale azali toujours na bolingo ya mobali na ye pe Carine Mokonzi soki atali Tigre Noir, Tigre Noir atali ye, ye pe azali komona Tigre Noir azali na bolingo na ye. Carine Mokonzi soki atali kote ba semeki azali komona likambo moko wana te po eyebana toujours na libala ba semeki na mwasi ya ndeko ezalaka toujours benda bic. Bien sur tozoyoka makambo oyo tozoyoka mais toujours faut koyeba ke Carine Mokonzi azali different na makambo ebele. Carine Mokonzi azala na tigre noir to azala na tigre noir te akoma na mobali mosusu ya sika. Nakanisa soki ba semeki ba ndeko ya mobali oyo ya kokoma na bango ya sika balingi baloba mabe mpo na Carine Mokonzi, nakanisa bakoloba kaka meme makambo oyoyo elobamaka. Carine Mokonzi azali moto ya YouTube, Carine Mokonzi aza boye, Carine Mokonzi aza boye. Bien sur Carine Mokonzi mobali na ye aza komona ye bongo te. Ndenge Tigre Noir aza wana azali komona ye bongo te. Mais mokili ezokanisa ndenge mosusu. Tigre Noir ndenge azali wana azali mobali oyo alingi Carine Mokonzi. Mais eloko ezali wana biso na bino toyebi te. Mais bolingo aza nango. Carine Mokonzi bolingo aza nango. Yango mokolo ya lelo ndenge mariage e rate eza kopesa bango ba idees na makanisi mosusu pe Nkolo akosunga bango na kati ya losambo. Yango biso nionso ndenge tokomi na mokolo ya mariage coutumier pe tokokoma lisusu na mokolo oyo elinga kozala mariage ya monene civil, yango wana tozala toujours na kimia pamba te Carine Mokonzi azali na kimia, Tigre Noir azali na kimia pe ba famille ya Tigre Noir ebele baza pe na kimia. Oyo baza na kimia te ekokozala kaka bana basi muke pe kaka wana ezali normal faut koyeba Tigre Noir azali mukongo ata aza mukongo ya Bandundu aza kaka mukongo. Alors na bakongo oyebi bandeko ya basi bamonaka esengo soki likambo moko ya moke eleki na couple ya ndeko na bango mpo te babimisa mansala ya ya kisemeki kinsekwa mansala ya nsoso ya bato te mpo lisala soso yango kutu esalaka mokusa na elengi na litoi. Bango mpenza babimisaka mansala ya semeki kinsekwa koleka kinsekwa ye moko. Baswaka na ndenge ya kosakana te. Yango soki bomoni ba semeki wana batie makelele, boyeba ke eza kaka semeki kinsekwa. Eza kaka ba profiter pamba te kozala mukongo lokola tigre noir, bango bayebi ke azali noko ya bana na bango. Elingi koloba boye mpo na ba ndeko ya tigre noir, tigre, tigre, tigre noir, pas Felly mpo na ye ba ndeko na ye elobi oyo wana aza koloba surtout tolobelaka kaka ye mpo misusu toyoki bango te. Diamant na nga ya ba paquet elakisi noko ya bana na nga ya ba paquet donc epa na ye bana kobota papa na bango fo asalisa bango noko na bango mpe fo asalisa bango elingi koloba ke ye aza neti na mibali mibale cousin na ye pa Feli mobali na ye mobali mpe oyo akobota bana mobali na ye yango wana fo abimisela yango semeki kinsekwa yango wana nakanisa wana eza likambo ya pamba soki mpenza moto nyonso atali yango me eloko ya kitoko ezali kaka Karine Mokonzi azali toujours na ndako na ye ya libala. Karine Mokonzi azali madame. Tigre noir azali pa Feli azali monsieur. Un bon citoyen, un bon camarade azali toujours na madame na ye na ndako. Bazali kosala meme vie ndenge bamenaka. Tigre noir aza ko servir Carine Mokonzi omelette ndenge ezalaka. Soki pe asepeli na likambo te akoloba na mwasi ne ndenge ezalaka. Mwasi pe soki aza na likambo ya koloba na papa akoloba ndenge ezalaka. Bolingo na bango en tout cas cote bolingo tozala na kimia ezali kokende pamba te Carine Mokonzi azali na bolingo. Tigre noir azali na bolingo. Po soki Tigre noir azalaki na bolingo te Carine Mokonzi akozala na ye wana te. Ezala Carine Mokonzi abondeli ye ndenge nini akozala wana te. Soki pe Carine Mokonzi azali wana po Tigre noir aza na bolingo. Eza te ke Tigre noir nionso akosala na Carine Mokonzi ata bwakeli ye soki asali nionso soki Carine Mokonzi alingi kozala na ye te akokende meme azangi esika kolala Carine Mokonzi akondima alala libanda. Mais Carine Mokonzi soki aza na Tigre noir po Tigre noir aza pe kolakisa ye bolingo. Yango wana bato nionso biso na bino tokitisa motema pamba te souci ya la baronne ezali po na biso po na ye te. Totala ba vie amoureuse na biso, tobongisa ba vie sentimentale na biso, tobongisa ba vie na biso ya ba foyer. Oyo pe avandi ndaku moko neti la baronne bavandi na tigre noir tango bokokisi dejà boleki plus de 10 ans bokanisa pe na kolatisa mwasi na yo pete pamba te Carine Mokonzi na tigre noir nanu kutu baleki 5 ans te na vie ya couple mais na minute oyo ndenge nakoloba boye plus de 80% ya ba couple na poto seleki 10 ans 5 ans mais nanu balatisani pete te yango wana na makambo ya Carine Mokonzi aza na mawa po na ye te mais po na biso na bino surtout nga pe na makangu ndenge nazo rate makangu naza koluka na mwinda aza pe na mawa na nga wana mais nakoloba makambo mosusu te tosololani na prive kote bolingo po na ngai po boyeba Carine Mokonzi azalaka pe na souci ya batu mosusu oyo nalobi eza sans commentaire sa zala na souci ya bolingo po na nga mais nakoyebisa bino yango te mwa partie kote oyo nayebisi en tout cas nalobaka makambo nasololaka na prive na batu te mais soki nalobi yango po boyeba ke Carine Mokonzi ye aza à l'aise mais aza komitungisa po na biso na bino. Oyo aza na matoyi ya kondima andima, oyo aza na motema ya kobomba abomba, eloba ba sango na biso ya catholique. Nasukisi awa, totikala na kimia na Yezu. Amen. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss.